Masolo yango donc bon ça peut te balobi elle mi de télévision ne makambo na direct à Marilo Karine Mokonzi alobi ke azana besoin amona Kevin pendant les Ketchu mais Evi père à petit aboyi amona les Ketchu ce qui réellement Karine a besoin à mona leke Actikae ou soit hier Karine ce qui pena réellement a besoin mona Kevin à convaincre mobali na ye c'est-à-dire les Ketchu ta ozo ido mona Karine donc bango balobi amona te pour Karine ana kiss ya makas c'est-à-dire sur les Ketchu monier Karine maman ko ozo les Ketchu abende ba kiss donc naza mi wana yo poza se que Karine vraiment na gwa o le so les Ketchu ki amoni Karine obenda e ba moto ya on l'a fait ba meme na concert ba meme na conférence azu ne visa de na Schengen aki le bien mo kasala akela o ya anesthésie place au bango babanda est-ce que yé Evi azalaki oui. Il faut qu'on se le dise. Au lait que tu n'as eu Karine babanda bon arotanga na ba relation sur Karine te pour net mon bébé bien haut toyebi bato Karine azana bango o pelelo bazana bango te o to souhaiter péter to souhaiter te poto moni o to sepel na biso tozo linga relation na bango et avancer Kevin les que tu comme na Karine to comme na Karine te et dépendre na ngona mutu te oui pour soi linga ya mona ne Karine un musunde to beta no solo de aisa mona ki parce que azaki pena ansi solo to mona ki présent ansi to na déjà ça dialogue beaucoup ya Karine c'est ça donc ndako en ces ndako Karine a passé ba moment mutonta la raki nga pona ça les locaux que dans ça la route il faut na tuna na ba fan quoi ebike fan na solisa ay moi mike zo mona Nicolas na ngonde to ko masko ba relation tellement tout montant les sous relations te toza besoin kaka ka ça la pose mona dani mais ozo banga kaka otala raki te fan na ngai osela nga code ndenge nini akabela nga mikene kwa pekisenga na mutu wana mais motema na posa na kutana na mutu na ngai mais moyena sala ngesa te Kevin aza mobali mokolo aza mokolo ye mo ayebi oya osala si fois que nous mona Karine biso to tinda ete mutu pete ya lobana ke notinga ke no mona Karine to ko mona Karine te na Kinshasa Midi TV Makambo. Vraiment, c'est que les gens peuvent penser, mais puis surtout, nous avons avancé dans le calme. En tout cas, mieux c'est ça. Merci Daniel Obignon sur la zone école. Quand même, nous avons village national, nous avons Obignon sur la zone Dani Santé, Boni Samoya Leketu, Kevin Panda Kotazali. Comment ça évolué par rapport à la tournée na voyage tous au monde hein oui peut-être 4 oui par côté oui par ma photo ça la clair les ayo parce que bande ko ba na ngana na bande ko nyonso tuna comme la télévision de ouais bah tu peux bazola na biso bota la pe ba direct na donc azana est bien azotambola na sali séjour na azaki na Paris à Québec Belgique a une autre na maman na donc ba umela na maman na ça fait un bon bout de temps ba bona na tête à Québec va profiter que nous na maman na Belgique batebe ba lokanisa ke na Belgique pour na maman mususu mais ke na otala na famille na liboso après na maman na baleki na et après si ces jours na Belgique à zone na Paris donc so peut Paris si on zone na Belgique merci ba bila quelque chose ma tobo so va zone na tobo alobi ba bi so ki te ba tshema déjà ke a kozonga te bande ko ko mo ma bande ko lingana na botai ba diaspora na bi ikolo nzambe na seza bino na nyama makasi donc ba question za nai ba réponse za nani on loba tanga leso ke na luka ye mo ressources c'est-à-dire ba réponse to zo mo ba abi le quelque chose zo mate a profiter bo on boire un monde ba meme na concert ya on l'a fait ba meme na concert ba meme na conférence azu ne visa de na Schengen aki le bien mo kasala akela o ya anesthésie il y a césarienne pardon akela o ya césarienne te alongwe njili biso to no tikae alongwe na njili ya kiti na voici tout qu'on peut to que nous soyez peu jour en roya na njili alongwa pe voici ti na njili donc agene poto ya mikakata note agene poto ya souffrir te akotisaki passeport na na Schengen azu visa na donc alors ça séjour né on a pris ça pour toi les dossiers au Kenya donc et maman nzambe boni nzambe soit fungoli mutu ba opportunité pour ka kokanga azate mais ça mutu na mutu za récompense ya ba travail na ye carrière na ye a sali musani mi ba ingir ba critique ba mambebele atala na yango te atala ika liboso andotala ka musala na etala lelo oyo et foutier donc
bato bayebi carrière ndenge banda bazali ba Yves Laroche bayebi nenga banda mambo ba oseke na balemba bato bele bayebi bato bele aleke melelo oyo bamoni ndenge place akomi biso ba auto mona ki ba début na e to no mona ku tutango simba micro to no mona sa ngo ba vantir to sekae ba Yves bayebi na kasangali wana to sekae to bi aleke yo ba bilo no sala ko ya ba vantiro to nzimaki te mais lelo oyo et foutier à remonter ba poto lo ba vantir donc il y a rien à dire quoi. Merci Dani, to ça wana na terrain ya Kevin Panda kotala lelo Kevin Panda za na katsa Paris mais mokilezo lo babel lobby vraiment zalinga ka vérité bato bo nane bo tayi ko bolanga sauf ka vérité na mta mafinga te mena lo ba ka vérité lobby le kechu akei Paris ba futele billet ba ya balande ona biso grâce temo futele billet bazo ko sana kele kechu peut-être avant comme Paris akendaki ba félicite monaki ba détour à Turquie tout consort wana mokile tali ya moté batali ka ba non mta futele billet les a la grâce temo moni mokili loba kaka moni sope ba loba dikamu na oteza mabe il faut ba loba ka oso ba loba yo mo po sentir ko toza kite ba bacha ngaka so ba loba dikamu na otene bote c'est ko vivre te o mo so vivre ba loba makambu na ye mambango déjà et lobama na ngo lobama ya sikeza te ezaki liboso bakenda okutana en Afrique du Sud alors que yazaki na poto yazaki na sud ekomi sikoyo afuteli séjour à Paris mais aza awa ye Brian aza awa mobala grâce temo ye le kaza kuna na poto bon yo futeli mutu yango biye bokutana ete eza en sens te en tout cas ça n'a rien à voir na Brian donc batika ocréer ba polémique wana grâce Temoisa, sœur et pas Kevin, Brian a un beau-frère et Kevin, donc ils ont le Yahouang à la tête, ils ont le donc bateau bayebi biso bakati to yebi ya na bongo te za voyage na ke voyage na normal ba rumeur wana batika ngeza na ngo eza na sens te eza fondé te. Merci Dani, vraiment donc les malembe olinga le loba molo j'espère vraiment que ça na kana terre wana Kevin parce que babi lelo na internet mais c'est Google ya bomam ka kangi makamulo la Kevin Panda azate so boyo ça mokino to za na des choses so bois qui biso moni Kevin o autaki Paris akenda ki Bruxelles asala ki direct avec pas mama wiva mise zotala kaka malgré tozo kabona na ba c'est parce que ero le que tu peux simplement devoir niveau tozo loura ba visa Turquie le que tout o même so de ninga no ba vérité niveau to ça ba VC et comme ero tozo loura so moi aso hanzela visa so ba obora matana maye so ba osala ni akoma kaka mais to obosa la kezali ka matanga daniel solo ba to pesa attendre so les attends mutu te to za na motana o te tana yo te to ko forcer donc c'est ça Dani to za ka intérêt wana ya ba bel lobby ya mokili depuis les questions comme même Paris na santé oui ça va a vivre azo fonctionner on la kitoko to mona mais bazo tike kinete na ikenda ki ezonga ke baluka ke lekaki o les questions zo mokuta na Karim Mokondite o lelo na baronne salaye amisa ye consort les questions motema mabe quel que soit problème mokuta na Karim mais raison ezaki okuta na Karim Mokondite balobi eza base o ya les questions o eza awa donc vraiment bananga awa nde place makambo ebandi alobi base ndeza awa base wana ikompli yo pe Daniel za kati atongi yo to boza awa babi boza na kati tane mabedi aussi aruna donc o toza rana le ketu nde bozo tia bakanga bobia na bobina le ketu ke akuta mama ka ini ko tite ko le ketu azape mona kete quand même donc on a ben on la mlo Dani pour appeler ça so ba réponse est-ce que sûrement ezapino nde ko zo pekisa le ketu kutana na Karim Mokondite pour to mona kipi na mona pende ko na tane mabedi atindele ngali vraiment comme on ande ko tane mabedi 10 match est-ce que on a fait bote alors ki on vraiment na mawa ezaki na kanda mena mawa et déranger qui par rapport à ma âge to ko diriger mon toisa des familles de sala beaucoup tana ka bosala ka oui conseil za raconter ma belle madame moyen bazana te pas pekisa le ketu y compris notre polo. Bon voilà, Kevin non il y a des choses les questions dans un mois à Mokolo à Mobali Mokolo mutako diriger azate mutako diriger azate ceux qui faut ça la dikam toi ça dikam mutako diriger azate certes biso nyonso tout oza ba famille na ye tokoki koloba ne likambo mutu nyonso so ovanda na bato nde ozala na ya gabi so oya gabi alingasa likambo otuna yo albano ate nene nani nasala elo mo bomoni yango na ndeni même so atala mpe gaita gaita nde naninga natala eloko boye omoni yango ndeni apesa opinion parce que bino boza baoyo ye boza libota na ye ezala bongo eza normal na mambo ya leke tu komona Karine ya liboso na Karine pas Kevin andeko na ye
lelo mo bato babosanaka tokoki koloba po eza lelo mais lobby na biso lobby place tozalaki ebele bayebaka te ebele bamonanga tosimbi bamikro oyo tozoloba mais so caméra ekati oyo ekoleka na nsima toyebi te mosusu caméra ekati ngana tolia fufu place moko mosusu caméra ekati toki obunda no bitumba bato bayebi te parce que eza barelation mosusu tosekreaka hors caméra oyo yango esalaka ke tokolisaki ndeko déjà Karine na Kevin baza nano au-delà de tout baza na bandeko bacréa oyo ezala fort oyo ezala makasi entre bango toyebi biso nyonso tu baconflit ezangaka te place bato na bafani bavandi toyebi biso nyonso tu ke bato asongisongi mpe bazangaka te koloba ke Kevin amona bato bazotinda ye eza biso bato toza na kini tozoboya ye amona Karine te biso tokopekisa ye te mpe moto akopesa Kevin bainjonction na Kinshasa awa aza te Kevin aza mobali mokolo aza mokolo ye moko ayebi oyo aosala si fois ke nomona Karine biso totinda ye te mutu mpe te aloba na ye ke nomona Karine to komona Karine te na Kinshasa moto asala yango te même pas Neymar babord établissement place azali mpo santé ezodérange azobela donc babord établissement na yo aruna même pas en tout cas mutu moko te soit Yvette mpe même pas bato mosusu baokanisa o te par rapport ya ndenge bazala na Yvette oyokisa Yvette soni non po relation ya Yvette na Karine eza relation Kevin na Karine bacréa te Yvette na Karine baza na relation na bango ya babotama esika moko bakolela esika moko bref ane bokai babimisa na ye bamakambo o bayebani bakati o mpe Kevin ayeba te tout comme mpe Karine na Kevin baza na bakati na bango badevelopa o mpe bayvete mpe bato mosusu mpe voilà bayebi yango te mpe jusqu'au ti lelo oyo totikala omona place Karine azwa micro te afinga Kevin totikala omona mpe place moko te oyo Kevin azwa micro afinga Karine ezaka maloba na bato ndenge elobamaka te balobi kuna boye en tout cas wana eza mambo bapekisaka bato te mpo muna moto eza monoko na ye oyo olinga aloba na ye mais ke biso topekisi ye non jusque là moto apekisi aza te ye otambola na baprogramme na ye otambola na nzela na ye en tout cas soki amoni na ye ke asepeli soit amoni na ye ke bon c'est bon nasisi baparcours nanga sikoyo nake nomona mami nanga mpo nyonso tu bayebi Karine aza mami na ye ye nkombo ya mwana oyo biso nyonso tu todevelopa tomobenga na mwana moto apesa biso yango nyonso mpe eza Karine epa na ye donc soki amoni ke okekuta na Karine pourquoi pas donc biso tokopekisa ye te aza mokolo ayebi eloko nini ye mo azosala voilà c'est ça merci vraiment merci Dani na baréponse notre okende vraiment j'espère boki baréponse à Dani eza Dani te eza tane mabedi te biza match eza runa te eza mpe Yvette te donc c'est-à-dire les Ketchou Kevin bana mwana aza mokolo tocha mwana te poza kombo mais déjà na âge c'est bon incapable de l'opa kobala moi c'est atemo standa budo ayebi ko azosala eza na mobali pa bato te botika vraiment babelobi bazomisaki otosunga na pe ekozala pe bien to bosunga pe bandeko ekozala pe kitoko Dani senga tozaka terrain ma tozaka wana to balwa na wana to bimana kala te tozaka wala mala terrain go kana terrain go la tali sura moni nene ya kelo ateli biso ba histoire na de bazalaki l'équipe nationale en tout cas bato parce que toyoka bazalaka mais komona fa tozala frère na bato mosusu bamona ko nene ya kelo ocha ko pa na ye en tout cas na banino na ngambo ko kotala ngo esala na plaisir okaki mawa kotala lelo ndenge koma ndenge babendana ata lo ndenge tana ko na tout consort et ça va bien te mais idée wana ko nene ya kelo asali ya kozongisa ba histoire de moi quand bazana éviter pas na yo ezosala yo bien parce que nene alobi asali yango réseau ça voilà qui ça bangona batu côté baruta na côté bazokende na éviter est-ce que azaka censé on a ça alakisa on va mona de Karine ndo boko la boko na moi je sais non en fait ata pe sur la question na conteste on est boko là mais à la kisina nous ngana za contre te quand ngana contre ngote nene alakisi na place au bango bauti o nene aza parmi bato oyo babanda pe l'histoire yango na bango parmi bato bayamba Kevin parmi bato bayamba Kevin na relation na bango ba développer l'équipe nationale nene ya moto yamba Kevin na Karine donc ce ka bandi na ko publier ba photo wana za mabeto ala kisaka bato moi d'ailleurs je dis que ala ça peut-être bisoté ala ça ba fan c'est ça peuple oyo ba chinois oyo ba comment ça bazotia songi oza ba chinois mosusu bazotia songi na makambo oyo ote kutu boye na boye apusana te po soki apusani asala boye ya pe na ba chinois mosusu pe baoloba te faut bakutana
boye na boye omoni ti tokomi na place oyo tokomi oyo bato bazocrée badiverge badiscorde ezaka bafani po eloko eboma mboka eza fani moto otalaka ke nga mpo nasala eloko boye na osala yango te fo natuna na bafani po ayebike fani na ye asolisaka ye mwa mike ozomona likolo nango nde tokoboma siko barelation po tellement totala sous relation te toza besoin kaka eza na pose mona dani mais ozobanga kaka otalaka ke te fani na ngai aosalelanga code ndenge nini aokabelanga mikende po apekisenga na mutu wana mais motema ya na posa nakutana na mutu na ngai mais moye nasala yango eza te siko nga place na mona eza mabe yango nene ntango tobengaka bato bafane po baza bato basepela na makambo na biso basepelaka mpe na biso basoutenaka biso mais des fois il faut biso moko bato oyo to bafane wana balandaka to faire raisonnaka mpe bafane na biso nayebi te so nango bamabe na badirect ntango tozotala réalité otali bango esongo te omoni boya bafane na ngai me na eloko botala eza boye eza boye eza boye olakisi bango mpena mama ndenge ezali siko biso tokomo vivre ndeni fan nde azopesa yo star na ye bainjonction nayebi te soki mpe na États-Unis ezala mpe mpo bafane yango nde bafonctionnaka nayebi te mpo biso ekoma bafane babokolaka biso bafane bafutelaka biso bandako bafane balesaka biso donc fan so ayebisi yo star na ye ke te kobima te lelo yo mpe star obima te nayebi nanga te so bafonctionnani définition ya fan na star ezala bongo place te mais biso ekoma bongo bon moye mpe toloba mabe eza te puiske bafane yango nde basalaka il faut bafane mayebaka mpe kotambusaka bastar na bango ozocomprendre tobona biso te ke bafane nde basalaka ke biso tosimba bamiko oyo toloba mais il faut basalaka mpe la part de chose ntango yo oyebi ke oza na bafane na yo faire raisonnaka mpe bango osali na badirect na yo ntango osola na bango otie quand même batelefone moko me libre osola na bango mpo déjà tosalaka osola na bango te botalaka quand même botalaka moto banda na ye boye tosala bafaire raisonnaka bafane po baguerre oyo nyonso oyo biso tosubir na net oyo bato bacréer yango ezaka bafane bafane nde bacréer baguerre oyo ya Karine na Yvette bato bacréer yango eza kaka bafane pourquoi Karine pourquoi Yvette akendaki na mariage en grâce alors ayebi ke aza motu na yo Karine et tout boye na bongo bafane ka nde bayeba Karine balobi allez mais bameme fane bakei so epa Yvette ote po ani asilikeli yo mpe folela ye dan boye na pourquoi babiloko nyonso to wana nde ecréer bapolémique na kati ya ko bango ba créaki na Kevin y compris pour nani na yambaki Yvette na plateau na ye boye na boye voilà abimi Yuda nde ba komo benga ye donc créer ba problème yango na lobi il faut ba fan ba edaka pe ba star na bango ba star pe ba faire comprendre ka ba fan na bango ke likambu boye so eza boye eza po ezala boye en tout cas poto avancera bien relation ezala bien entre fan na star na bango bas fan batika ka ko chaka ba star ba pression ke ote kambo feza ka bongo te ko sala te ko mona ete ko kutana ete wana eza mabe donc ekobomela biso ba famille ekobomela biso kindeko déjà likambo c'est comme que soki bana bazo swana ba mama ba komo kota ba papa ba komo kota donc respect za soutien na kata monde dango voilà merci Dani vraiment ba fan bo sungaka ba star na bino o bolingaka parce que so za fan za pemena star ozo sunga ye na bien ozo sunga pe na conseil et non ke ko panza faut ko sangisa même bible bito sangana et non ke ko kabola donc kozala vraiment bien Dani bon pona idée ya nene ya ndenge atie ba histoire na kala pona yo Dani eza bien non na utolo bango awa ngai pona nga eza bien voilà eza vraiment bien parce que aotali sara ba fan parce que batebele na tuni bo poni batebele na tala ki na direct ango ebele vraiment ba memi ngo na moni peuple o memalikam na ndenge na ye omoni ngai na obio to na takelo nene asalaki pona nga na pe na bete maboko c'est-à-dire to yo kaka ke bazalaka mais komona to moni mamusu parce que nene alaksi biso eza pe na ndenga mabete alaksi ka ndo to bana batu musu ba mona ka pe côté batu ba utaka lelo boko mona na tel ba beba ni ndo to moni Yvette a cause le kambango na angle na ye ozo comprendre to bona biso te nene azana nene ya makambu na ye mais muna mutu azwela likam na angle na ye elo mususu bino bo mona ngope boye muna mutu ko développer nga bia yo laksaka nde batu bando ke lia na ndako Karine oui batu ba commentaire musu ba lobi bongo oh ya laksaka ka ke Karine nde mutu bando boko la batu
ya on a bi mutu na mutu azana angle o ya ozolango intention o ezana simanene ya biso to yebite mais biso ba misusu to moni que bon ala kisi na place ba outil na place ba komi lelo voilà c'est ça. OK, merci vraiment, merci Daniel Obi ezana ngo problème teza bien po ba tu ba mona côté ba bandela kana côté ba komeli eza vraiment pas idée bien ngaku non c'est parce que ato ngo sali kam sotango talipe ozongi noté loko wana leke tu bobeta ba milangi bazobila en tout cas ngane ti mikono motala na nga makambo ngona ndenga mabete esala bien poto yo ka bazala mais komona à moment na biso na tozana mon internet ça mais c'est Google mais dis-moi to profiter pour néné à tel biso to mona ndenga bien toza maka na terrain wana ya puisque ba passer ba bon moment ça il faut moment oui ta ba biloko wana vraiment ndenga ezoleka esala kitoko ba moment wana to biso surtout ne biso to ba ta net to ba période ba guerre wana ba équipe nationale na ba les Kardashian to bi neni ba mambo ba ndo les net franchement ba passer ba bon moment ba leka na ba moment où les lo ba te bele ba kamwaka neni ba kokoma na ndenge ba se retrouver voilà et ça passe comment on a des bazala qui des bazaki proche j'ai Wadol j'ai chaud donc baza bato ba passa qui vraiment ba moment oh les loqué plus que qui ne déco pour beblo musuto salare ba relation musuto créer kana mokili oyo nene et comment rappeler plus que qui ne déco pour déco mususu pour peut-être moins information ya pas scénario et rose moi temps mais mon ningo bozala à tout moment en facilement par contre se déplacer facilement donc ba outi pe musika yango wana ba fan auto air monso obenga kota Karine tango oloba na ye talisa ye so po obenga pele ke chupe na par na yo talisa ye ki baye ba place ba outi mabe et couvrir ba voilà c'est ça c'est que je peux dire na batunyo surtout bazolanda biso vraiment batala ra place bango ba outi po baye banini ba rolo bana o po baloba pe na oyo. OK, merci Denis Senga vraiment to kende ka na ba question ka toujours na bina zona na mo terrain na po terrain na na minute kangi internet na ndenga mabete sans polémique potozana ba dossier mais c'est Google mso kota ki na oloba pa mais terrain wana héros yo leketu Kevin ezo nyata to koloba ka poza na oh je te jure azo ba vérité eza cop na ngamsa na liste eza na butu na moi mais nazota lo mo ka so bali ko zongi ka Kevin oki ozongi Karine oleki ozongi Yvette tozaka ka nene boté alobi tozaka vraiment na terrain po terrain na héros esimbi makambu terrain na de kangi so boy osali mokino parce que to lobera mamba Kevin na Karine mokonzi nde to na ngo héros donc na mona ki émission de na somo ko libanda poto ya HM à ça qui durait qui comme mambo leketu comme on a Karine mais batu babengi ebele mais batu ebele bazo barake leketu amon a mams na été amon a Karine mo konti te po Karine ana kisi ce qui leketu ke comme on a Karine ko benda e makambo bona ebité pona ngai na mona ki ngona no ezana ngo bizarre pe ezana sens te bazala kala ti lelo donc question na ngai pa na odani komona ke omona maman mikolo bazo benga na émission te to boyi na biso le ketcho ke mona Karine te po Karine ana moto soka moni akokite makambo na ye bon na otolo bango déjà ngabi ke Kevin le ketcho ko mona Karine to ko mona Karine te et dépendre na ngona moto te oui pour so alinga ka mona ne Karine musunde to betano li solo de aisa mona ki parce que azaki ki pena anse bizolo to mona ki présent anse ça na déjà za dialo boko ya Karine c'est ça donc ndako anse za ndako Karine pasaka ba moment ne nyonso akenda ko seka kuna akenda ko bina kuna sala ba comédie na kuna donc comment na Karine ezo dépendre na ngona batuté soki kaka alinga ka mona ne Karine mona ne Karine soki alinga ka mona ne Karine mona ne Karine bakayembe bodo baebi donc ezo senga na ngoku tuté ke batu baloba na ye to batu baboya boye na boye yango na otso loba ke mambo ba fa Dani naza wana na comprendre réponse na yo mais beaucoup plus ça pour ba fan balobi makambu ya kisi donc na yo wana mimi po balobi ke c'est-à-dire les quatre temps ozoida o mona Karine donc bango balobi monete po Karine ana kisi ya makasi c'est-à-dire so les quatre monie Karine maman ko ozwa les quatre abendi ba kisi donc naza mi wana yo poza se ke Karine vraiment na gwa o le so les quatre ka moni Karine obenda e ba moto wana eza mamba bato baloba mutu na mutu azana penser na ye bat na penser na bango bat be ba oloba ngo ponga même na ozope ba bazana na Karine depuis kala lelo Karine akomi na kisi ka lelo ngai mo na ozope ba appel bat ba oloba na nga ote yo conseiller mutu na yo
ake kuna te ba oyiba e makolo conseil yeb sa mutu no ake ndekuna te ba oyiba e makolo bon moni elo wanzambe ara elo wanzambe déjà ko longwa na kin awa ko zo visa na Schengen ko ke kuna batu musuba sala ngo ba gêner prière batu musuba sala ngo ba gêner prière penza c'est tout apamba muto sala ngo ba gêner prière kwa kende ko ta maison Schengen wana pe na poto kuna batu musuba ke nos ata document carte résidence sala ba prière ba prophétie bazokota moni mutu sora nzamba sa fongolele nzela ta mutu achene kal ata kisi yango akokende pe place ba kisi ezalaka onyata na epe aleki ozo comprendre ngai soki mutu aza besoin akende na ekuna en tout cas nga kisi na ochango na mutu na ngate po nzela na eza nzela se fungwami na nzamba sa fongolele nzela na e déjà donc soit linga mona e amona e kisi na kisi yango pe bo kisi yango dali na mana tema ona kisi yango ya Karim Mokonzi et bimi kaka lelo po to mona biso tu histoire eza babanda kala wana nyoso tu kisi ezalaka te pa Karim Mokonzi lelo ka Karim Mokonzi akomi na kisi wana yebika bato ba lo bango po biso to yebi na biso ngo te moyen to confirmer exacté donc bato ba lo bango ba yebi pourquoi ba lobi yango bongo ba yebi raison ni nezo pousser bango ba lo bango po biso to yebi te biso tozo mona na ne nazana yo na yebi nene bota indeko na ngai ya gabi azakuna esili donc o eza sima ya mutu na mutu nzambe nda yebi donc wana etali biso te merci vraiment merci Dani vraiment OK nanga kitoko nga pe OK no bien ba question za nga tuka bande ko bolo ba ke le kechu amona Karim Mokonzi te po Karim na kisi tout consort en tout cas nga vraiment nene bota na contre na ngoboti ke loko wana botika vraiment loko wana eza bien te avant na série na ndenga bien na ndenga polémique te pomno la somme tabibo eseka komi ngani akoma luka te na dépendant na mbonga ba chinois te na dépendant na mbonga Karim pe to lo baka weza vérité voilà ça la babandi ki famille moko ya sikoyo quelque part na repesa no raison mais la famille ya kala ça dit so kisi c'est que faut na kisi moko ya kala et non que ya lelo quand dana lobi lelo dale ke nzambe déjà a fongoli makambu na ero yo ata pona Karim te ero to na gauche na droite nzambe déjà a fongoli makambu donc nyonso ya déjà ça va Dani kaka ndenge liste ligola liste esala musala na ngobutu butu ponga mana lokaka butu na zoluka makambu na internet na bato na landelaka o esengi na zo ba news na direct à Marie-Laure Karim Mokonzi alobi ke azali na besoin amona Kevin panda le kechu mais Evi père aba petit aboyi amona le kechu na ebité Evi aboyi pourquoi raison ni esali Evi aboyi est-ce que asali mabeto malamu kota la Karim vraiment quand le toto ba bolingo eza nango maga makambu mais kota la pe na kwena na mona pe le kechu asala ki direct moko na ndeko na biso donc on a vu comment on est kiminga les questions le ben moi makambo on a vraiment qui très profond glodi voilà quand la mal les questions na bato ba comprendre makambo même les questions peuvent vraiment monter maneza na bolimo vert de konaye et zo za ka ndema moni Daniel Obi et ke zongi ota pe batu na yo batu no peso meki ba lo poni o sali boye mais Karina Lobi na e véritable bomita Lobi azali na posa mona les questions mais mobile na ye fiancé na o le la koma na ye et vie père ba petit mutu aboyi bon place wana non ya liboso na ebité na landa ipe direct yango na landa ipe na direct yango d'ailleurs na landa direct yango mais na place na kamwezara que ce qui réellement yazaki pena na besoin ya komona Kevin et que ba pekisi e pa ya mobile na oui mutu nyonso tout temps oza na relation faut respecter relation na yo mais il faut ta la place au bango babanda place oye na le kechu babanda na message opesa na Evi père ba petit voilà place au bango babanda est-ce que yé Evi azalaki il faut qu'on se le dise pour le kechu na yé Karine babanda bon na rotanga na ba relation sur Karine te po net mon beye biango to yebi bato Karine azana bango o pelelo bazana bango te o to souhaiter pété to souhaiter te poto moni o to sepel na yebiso tozo linga relation na bango et avancer est-ce que atalina nous parcours wana ya oyebisa ye ke te yo o mona été to kopekisa ye ko mona e poani mobali nyonso to na kati ya mboka za mutu aboma moto il faut to yebango mobali na kati esika za mutu aboma moto mobali apelisaka moto te ata soro tali na yo moni ke place on a ba meke ko peut-être moi si na yo ba mabunge zalaki kaka msusu omoni bolingo bolingo za mystique Dani atmon parce que so totali ba réputation o ba commissaire la Karine internet peut-être ba Evi wana alingi ka Karine otala so tata bolingone so na kata bolingone na tali so nati ke so ke kokuta na polo bi bo finga so moi si na c'est-à-dire akoti makambo ngo azu vraiment para moi si na ye est-ce que ça vraiment bien akota makasi kokota makambo ngo akuta moi si na ya vivre na net
Karine aza mwasi ya net. Vous comprenez? Na kati ya net a créé ba famille. Na famille nyon surtout que soit nezanga raté. Et arrivera pe na ba famille na biso boye, oza pe na copine na yo, moni ki ye pe na bandeko ne ba obeba na me. Ata soko silikeli na oye, na lingi suko mona ndeko no te me otalika ke baza bandeko. Osani, wana choité. Donc aza pe moi relax, aza moi mutema munene. Ce qui réellement Karine aza na besoin ya komona leke. Aktikaye. Ou soit hier Karine ce qui pena réellement a besoin mon Kevin à convaincre mobali na ye. Voilà, ce que moi je peux dire c'est ça. Et ça peut preuve pe ya bolingo. Tant hôtel pe ki até mutu na ngai azana besoin kutana quand même na ndeko na ye na ko pekisa été ba swana ki oui mais ndeko na uti musika ko na poto. Mboka we za ke batba ke la ngona ba jeune batba le ka banzele belé pour ba koma mais quand même ndeko na facilité nzamba salengolu pourquoi pas ba kutana. S'il faut ba kutana pourquoi pekisa bango moi je suis contre. Mobali nyon sofa boma moto mobali appelle ça le moto té. Donc so balingi ba kutana nga na opek na lobaki atikane ba kutana donc c'est ça. Merci vraiment papa na biso père ba petit père na biso evi to bengo ka ndenge mo benga ko eka vraiment père ba petit tana c'est donc famille za sacré famille za famille otala te ko te ba finga mwasi na nga tout consort ba ofinga parce que azana kata musala oyo yomba loba mambo so za libanda ba ofinga ete le kecho za ndeko na ye famille na ye pa vane peut-être ata otalité mais bofanda ka mutu mo pa betela ko ba histoire nde ba kuta donc so ke za bongo fongola mamutema boma moto pourquoi to mona ka likambu mwasa siliki mais bo benga ka mobile na ya parce que mobile na ya solution mona donc solution ezali wana vraiment tana c'est tika vraiment so za bongo Karine kutana le kecho Dani vraiment on solo surprise en question on a posé peut-être on s'attendait na ngote on poser Dani tela nga caméra na Congo Liziba Dani ouais Dani Nene et indi Dani ke bato balanda ava ko fa question ya tuna Dani pour moi Dani ozolo ba eza mabete soki bakutani tout consort Dani fongola mutema yo po sepela kele kecho kutana Karine Mokonzi caméra de nana bezota elanga o répondre ngaka bat bolanda Dani Senga Dani wazala kana leketu Kevin mwana tango mili poko sali so Kevin abi okota bon marché na iner Dani fazala Dani ozano para ya leketu te aussi milo pepe manayete mais du monde toto ba be famille za dia sacré voilà est-ce que Dani ozo sepela pe Kevin les ketu les jeunes patron akuta nana mams na ye Karine Mokonzi telanga caméra so sepela Nene ukanga ye OK on simple kapone ka to le karana omoni muto alinga batu bakabwana mutu mabe muto question na okangi ngai makasi mais batu muso de courage on répondre à l'aise ozaki très à l'aise on simple omoni muto alinga batu bazana kimia tezara diable oui era ndoki oui ndoki ndalinga batu bakabwana ndoki ndalinga batu bazana sengote franchement muto a rolingate Kevin na Karine bazala bien c'est qu'il y a parcours na bangote merci pour se comprendre c'est qu'il y a parcours na bangote wana zanga wana ça pose ka yo kamena no donc ngana zana ngana objection te OK s'il faut kutana na yenga na opekisa été OK merci na ko pekisa été mais yé mo place azali ayeba soki okutana yeto okutana été asala ngo na motema na ye c'est ça muto aloba na été muto pekisa été donc asala ngo na motema na ye moko kweza la bien kweza la teke oteta la kangu na kendaki okutana na ye et likambu boye linga souhaite nakuta na ete bopekisa ngai tala lelo boye na non asala ngo na motema na ye moko ye moko ayebi kati na ye pour malgré batu nyonso ba yebi même ba chinois ba yebi place nini o Karine a tchale kechu place nini pe le kechu a tcha Karine ba souffrir ba souffrir voilà ba yebi relation nini o bango bazala nango Kevin andima ba critique il y a genre nyonso pour na Karine c'est ça ngana eba kezena ba période mususu mona oswana na téléphone na mère na bango likambu nini na mwana mwasi wana mona c'est mama tika wana mambetali yote donc ibango mo ba yebi o ba développer na relation na bango ce qui est au sala est bien na kati moté maintenant ça convaincu qu'il faut que écoutane pourquoi pas ce qui peut donc yezo dépendre kana ye mais biso to ko souhaiter te batu bakabona pour batu balinga batu bakabona ezaka bando donc c'est ça OK merci vraiment merci Dani
kosilikela te après allez si quoi ça t'engage dans côté donc c'est ça abonné to linga ba semer de troubles ndé to lingité donc ba séparation de to lingate le lot amuto ozana ko na ye mais dis-moi to benga na ba téléphone bonne santé aboni yo eza bien et surtout mutu oyo azala na yo et le ça la ngana bien comme on a Kevin vraiment ndenga mabete pour na fa na kati ya plateau na yete azan garçon moi c'est spécialement parce que à reconnaître bolamu eza no bien ko reconnaître place au outil pour makoto zo kende mais belo to mona ka otune boye yete asala ngani aboisa yango mo le so talivia les quelque chose ke kali boso po aza toujours mutu andima ka mutu akitaka nzambe bandeni azo pesa vie na ye lobi nango donc merci Daniel le bazana na problème te bon le soute ko peut-être bazana ser na bacha moto surtout Dani na tika na village bon nous na salle surprise ya liboso na bino na Congo liziba vraiment Dani ko tenir à regarder la question question na suka na terrain wana masolo yango donc bon ça peut te balobi elle mi de télévision ne makambo